Egalagale tawani mbote na ba onyosu baluanji ya Kadiambuji TV mbote na bino bipai nozali par rapport à Hernanda kuna yo na yebite tuzabu twanyi tuzana amoi mbote na yo esiko zali na monde entier mbote na bino mesha ngayo yu na yeri susu na mesha jili wangaza mama social wama au jili wangaza mesha nazana kanda suki na lwachi drapeau bo ipona kulubana bande kuna bisu nyusu tuba kongole na ibite satana eloko nyinya chikele biso na mitu mutema mabe nakacha mboka woyo na RDC ba kongole baza mitema moko mabe na ndenge moko ya kusakana te nazana kanda ya mabe na ba Rwanda nyusu tu baza nakacha mboka woyo pe na kacha Rwanda nazana bango mesha ndenge nazabo na kukudia ta mutu moko kagambe soki na kutenjino na nzela na nzoto no yo amike wana soki na bambiyo ata makofi mibale kaka ya pamba naza siri ozana jiwana yo mitema mabe ya bakongole na ba réseaux sociaux tuza ku Rwanda kana yebite nuteka na mboko na image moko ya mabe RDC nuteka yango nusalela yango ba publicité ya mabe na ba ambition na bino ya buzobo no banza kulwakisa ya ndenge ya bakuluna baza kukataka batu c'est-à-dire nuteka ba image moko ya ndenge ya mabe nous allons continuer nous allons continuer na ba bêtise na bino wana yoza Congolais biso na Rwanda guerre kasi yo uza Congolais uza kupubliaka busenjo yo ya ba rebelle makambo yo baza kusala pe uza kukomanta kango naza kuyeba te na mutuna yo uza na nyanyu beza na chingani na mutuna yo wana uza kukomante pe uza kupartager na esengo nyinyo yo uza kusala publicité po to komi na eshekani be chingani il faut esala yo kutu regret na kacha mutema na yo bande ko na yo baza kukufa tuza kubande kimete mais yo publication na yo na ba crédit na yo uza nango o banda kupartager ka mabe ka sema be les grands amateurs petit béard na kacha mbujimai amateur moko ya tika les petit béard wa mao talata jikambo anenga boyi tozo la bomoko to simbana otubundisa barwanda yo baza kusakana na biso son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana bunyi Yesu apese biso tanzela apese biso nzela tokota bakambwango bafongola kaka barrière tokota to banda kubeta na bango ta makofi ko to FARDC aza kubeta mbuma biso to beta ta makofi na bango to kuvanda kimete tu raisonner makamususu kaka Rwanda yo nganyi yo Rwanda basenji wa mao na ba akoro na ebite na mboko yeso basinya na bino akoro ni Congolais zalana sima ya FARDC zalana vision ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo poto sili sagero esalaka yo pasi soko moni bajumu wa mabele na yo ndambu nakacha ngo esalaka yo pasi mais esalaka yo esengote neti na minito na zaku mituna ba opposant oyo balingaka kubenga batu basala ba marche baza wapi bino ba opposant nulingaka nubenga batu pour sala ba marche nuza wapi na monya ta opposant moko te asali marche ata moko azate opposant moko azate leader politique moko boye quelque part to mona yepe na nzela aza kusala marche pona makambo ba Rwanda oyo na guerre oyo azate nous vandi kimia nous batami problème ezate tuzana bino tuzakuzela bino kaka nufungola mbanga pona makambo élection ya 2023 wana ndenu lubaka élection mais makambo oyo zakuleka nous zakuluba te nous benga population tutambolo na nzela bamona ke biso nyonso tu na ba opposant tuzana kanda ya ba Rwanda mais nous akusala yango te nous vandi nous akutala kaka ndenge nous akutala wala nous tala kaka ndenge wana nous akutala mais kala mingi te bino moko nukumona kimia za kukota FARDC toujours attaque tukuchika te Fifi Masuka wama unakacha lualoba meilleur gouverneur Fifi Masuka ye passé à tel minakata lualoba
papa Josué ye passé à telemi na kacha loloba irene nkeleko wa mau bavanji simate bango nyonso bazana simaya mamufifi masuka shikata wa mau na kacha loloba kala mingi te nukumona kaka tijo yo kali ambuji na loloba tulobela pona makambo yo tuza kumona barwande bashingi basakana na bisoji keba yo kuzwa mesana yo Kongole tika mutema mabe mboko yo se balize kuzwa marche totambola tuza kutambola malembe tokwe totelemi kala mingi te tuza continuer kutambola penze kimye ko tala kacha mboko bino moko numonaki roi belge azalaki ya wasali 6 jours wana sali wana za ya pamba te c'est-à-dire masolo vanji babanda kumona la RDC na musika apusani alwali pongi ya 6 jours bangungi penze ya biso ya RDC basuye bayebisi yoke muchika biso boyepona nyinyi nozongela makambo bazongela makambo basoda na biso mikolo yo ba jeune garçon baza motivé na armée baza kokende kozwa formation na ndenga kusakata te tuza kuzongisa armée oyo ya kalawana eza ba armée oyo ya pamba oyo ya pete zalaki awa te armée oyo ya kala tous les Rwandais nyonso tu ba o baza na kati armée tosi tomoni bino tuza kulongola bino masala ndambu kuchikala mutakala na chinsanso oyo bino nukeba ji ba infiltré na kati armée jilo wangaza mama social wa mao yo zana musika biso na kati ya terrain zokanga photo moko epa ba Rwandais na kati ya quartier kala mingi te pembeni na ngako tunaza kuluka soki na moni Rwandais moko boyi ngamu to liboso na kubanda kubeta ye makofi na chinsanso Kongole wa mao naza kuyebisa bino to chika ba loisir mboka ezana makambo mboka banyinga bande kuna biso baza kulwela il faut tout elema tout ça le bumoko makambo ya tribal wana tuzana tina moko te baya kokosa biso te makambo ba election tuche mupanzi tukusala na biso election mboka oyo eza ya son excellence Félix Antoine Tshisekedi te eza mboka na yete eza lupango na yete eza lupango na yo lupango na ye biso nyonso tu tuzana devoir moko po tusala ke RDC oyo kende jiboso tuzalaki na Kabila le père akenda mulimo na ye Evan na kimesika zali tuzalaki na Kabila le fils pendant 18 ans yo vanyi na ndako zo kulobaka Kabila échoué Kabila ye wana leki a échoué te akoma na mbongo avanji na famille na ye siko ndengo vanji wana pele susu ozakuloba Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a échoué papa yo ndo ozaku échoué ozakulwala ozaku rêver uvanji kaka ndengo wana ozaku rêver son excellence ako échoué te famille na ye baza bien lelo na lobi ata élection ye no lobi nulungula ye alongwe vie na ye eza déjà bien po abotama pe na vie ya bien siko yo zala sima na ye na moment oyo ye nda azali tosala tous les moyens tobunda pona nini to gagner ya tika mboka na mwa pa moko boya avancement oyo pe akoya aya ko continue ezalaka ndenge wana nazaki na mingi akoloba te me na ye koloba kaka par rapport ya bandeko na biso ya ba réseaux sociaux uvandi na yo epa na bino uza kukanisa lukuta moko boye osala po upublier uza kuluka défaillance moko boye oye kukuzala ya mabe po upublier yango nayebi te soki tokoloba ndenge nini kako na problème to mbote na Jean-Paul Kasama mwalaba bipa yo ozali bajibanga mwalaba bambote na yo esiko ozali na boseni te Bruno Lubika mbongo wa pope Bruno wa mau bambote na yo Tatushamboy mbote na yo esiko ozali le grand diamateur Petit Béard balobi mikolo oyo diama ezokosomba ma epai ya Petit Béard bambote na yo esiko ozali le grand diamateur na boseni te Maweza Junes mwalimu Maweza Junes wa mau vanda na wende na yo esiko ozali Maweza Junes bambote na yo esiko ozali tuza toujours na sima ya vision ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana boni Yesu okutana na par hasard na video yo partageango s'abonner na Kadiambuji TV ekusala bien makasi bambote na bafanatiki na nganyo surtout
mesa naza na kanda ya mabe na ba Congolais oyo baza kupublia makambo lukuta ya mboka oyo tuza concentré na ba Rwandais to beta bango mikolo mwa makofi po esala mwa bien mesa bana kin bana poto bana monde entier je n'ai qu'à moko babi s'abonner sur Kadiamboujit TV. Vraiment tous s'abonner massivement sur Kadiamboujit TV. On est là. Bana poto, bana Kinshasa, bana RDC Congo. Donc biso tous s'abonner massivement na Kadiamboujit TV. O lukanga wapi? Wa vena wa koto. Ma koto donc d'être ça koto ba gaga bien, bémission, tout le tout sauf